Il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé, oh. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé, oh Jésus. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, oh, les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, oh Jésus, il m'a béni, oh Jésus, il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Oh, il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a guéri, oh Jésus, il m'a guéri, oh Jésus, il m'a guéri, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a guéri, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, oh Jésus, m'a sauvé, il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, oh Jésus, le roi des rois, oh Jésus, le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les pains de vie, oh Jésus, les pains de vie, oh Jésus. Les pains de vie, alléluia, alléluia, alléluia. Les pains de vie, alléluia, alléluia, alléluia. La main cachée, oh Jésus, la main cachée, oh Jésus. La main cachée, alléluia, alléluia, alléluia. La main cachée, alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, oh Jésus, alléluia, alléluia, oh Jésus, alléluia, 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 alléluia. Oh, il est vivant, oh Jésus, il est vivant, oh Jésus. Il est vivant, alléluia, alléluia, alléluia. Il est vivant, alléluia, alléluia, alléluia. Oh, il est présent, oh Jésus. Il est présent, oh Jésus. Il est présent, alléluia, alléluia, alléluia. Il est présent, alléluia, alléluia, alléluia. Il est présent, alléluia, alléluia. Oh, la main cachée, oh Jésus. La main cachée, oh Jésus. La main cachée, alléluia, alléluia, alléluia.
la manne cachée, alléluia, alléluia, alléluia. La manne cachée, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, oh Jésus, les rois des rois, les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Le tout-puissant, oh Jésus, le tout-puissant, oh Jésus, le tout-puissant, alléluia, alléluia, alléluia. Le tout-puissant, alléluia, alléluia, alléluia. Le tout-puissant, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, oh Jésus, le roi des rois, le roi des rois, oh Jésus, le roi des rois, le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Oh, il m'a béni, oh Jésus, il m'a béni, oh Jésus. Il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Il est présent, oh Jésus, il est présent, oh Jésus. Il est présent, alléluia, alléluia, alléluia. Il est présent, alléluia, alléluia, alléluia. Il est le roi, oh Jésus, il est le roi, oh Jésus, il est le roi, alléluia, alléluia, alléluia. Il est le roi, alléluia, alléluia, alléluia. Jésus le roi des rois, oh alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus le roi des rois, oh alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est le bon berger, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est la manne cachée, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas t'exalter, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Et pourquoi ne pas t'adorer, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est le bon berger, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas te louer, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas t'acclamer, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Et pourquoi ne pas t'acclamer, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est la manne cachée, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est la manne cachée, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas t'exalter, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas t'élever, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas te louer, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Jésus est le bon berger, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est le pain de vie, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est le pain de vie, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs.
Pourquoi ne pas te louer? Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des... Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, et balingami katinankolo, pourquoi malamo, namutunyoso, ndekolanga yo, vous allez déjà connecté na Pession Beauté, bandeko pe, bakoya kolanda sima, na Pession Beauté, na Pession Beauté, bisika nyoso bozwami na mokile kuna na Afrika, na pesi bino mbote kuna na Kinshasa na bosani bino te bandeko, na pesi mbote kuna na Luanda, na pesi bino mbote na Brazza, na Pointe Noire, na pesi bino mbote na mikili nyonso oyo bozwami en Europe, na pesi bino mbote bandeko nanga, na pesi bino mbote kuna na Amérique du Nord, donc na États-Unis, na Canada, na pesi bino mbote na Brésil, na pesi bino mbote bisika nyonso bandeko na ngai kuna na Afrique du Sud, na bosani bino te, na pesi bino mbote bino nde bato toza na bino mikolo nyonso, nzambe amona bino kuna na mboka Afrique du Sud e ape na Belgique, baninga nyonso bandeko nyonso bozali ko soutenir evre oyo tikete nzambe apambola bino, me tobenga nde bamosusu pe te baya afin ke totombola mosala na nzambe biso nyonso to évangéliser. Na pokwa lelo tozali susu na prière ya pokwa, mais lelo ezali prière moko spéciale parce que ezali pona ba parents ete tobondela pona bana ete tozali ko se plaindre mingi olie tokota na mabondeli olie toluka to dédier bana epai na nzambe. Nous nous plaignons beaucoup. Na pokwa lelo na micro ezali wa bino Mote Philippe nde mutunaza na micro. Na pokwa lelo peut-être tout bon de la bonne bana, peut-être tous allez na une grande responsabilité. Bandeko Oyangai, nous aurons des comptes à rendre et pas une ensemble. Prière et à pourquoi les lots, les alliés, qu'on appelle ça responsabilité spirituelle et à bas parents. Nous avons une grande responsabilité spirituelle. Nous n'avons pas seulement la responsabilité à combattre la bango, à combattre la bango, nanzoto, donc compéter la bango, biloko à colia, et à combattre la bango, côté la bango na kelase, kozala na bango na bandako, mais nous avons aussi la responsabilité spirituelle. Yango de na pourquoi lelo, et c'est qu'il était parent nyonso, ozala responsable, ozwa makambula na maboko, et ozala na souci ya bana na yo, mutu moko te akoko ozala na souci ya bana na yo, koneka yo moko dekolanga, ezala yo tata, ezala yo mama, zwa responsabilité na yo spirituelle. Ozole sa bango bien, ezali mabete, ozole sa bango place ya bien, ezali mabete, ozoki no tinda bango na kelasi, ezali mabete, melelo na koyebisa yo pona tina ya responsabilité spirituelle ya ba parents. Yango de ba parents mingi bazali kozwa responsabilité ôté, mais nous nous plaignons toujours pour nos enfants, mais nous ne faisons absolument rien. Tout mwana oyo alingi kokende klasi te, mwana oyo ebandeko, mwana oyo banda botami azoloba te, mwana oyo akomi tetu, mwana oyo azali impoli. Mais qu'est-ce que tu fais, bien-aimé dans le Seigneur? Sur le plan spirituel, était bon makambo ebele, ezali ya conséquence ya makambo spirituel ya ngode tozomona ezali ko se manifester kat na bomo ya bana na biso ndeko nanga, soki tozui responsabilité ote, soki tozui makambo o à cœur te ya ngode, nous aurons des comptes à rendre. Bana banzambe apesi yo bana wana gérance tala bandeko mingi bazali koluka mabuta, bazali kokokote, mais yo nde mutu ozui bana okomi ete o se plaindre, okomi en conflit na bana ezali malamu te. Même bana esengeli pe bo respecter ba parents ete boyebaki nzambe apesa biso ke biso to bokola bino bana bozala na respect pona baboti na bino, bozala na respect, ezali très important, bien-aimé dans le Seigneur. Mais avant ya kobanda kobondela pona bana tokotanga na maloba na nzambe pe te toyebaki tozobondela pona nini. Tokotanga maloba na nzambe na mokanda ya Job chapitre 1 verset 5. Mais makambo peut être au comprendre malin
bien-aimé dans le Seigneur, parce que pourquoi botoza n'attend mingité, le Seigneur était au bandana, verset 1, peut-être comprendre que ndenge tokomina, verset 5. Dans verset 5, le Bible, et quand les jours des festins étaient passés, Job appelait et sanctifiait ses fils. Il s'élevait de bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste, car Job disait, peut-être mes enfants ont-ils péché contre l'Éternel. Bien-aimés dans le Seigneur, mes enfants ont-ils péché, ont-ils offensé Dieu dans leur cœur? C'est ainsi que Job avait coutume d'agir. Bien-aimés dans le Seigneur, t'as la responsabilité, t'as la comportement responsable. Et ya tata oyo kombo na ye Job azalaki moto moko apambolamaki mingi, azali na bana mibale 7 epe ya basi 3. Bana na ye bazalaki pe kitoko koleka bana ya mboka mobimba. Me bana oyo na bokoli na bango lokola bazalaki na bozwi mingi, babandaki kosala bafete na bango à tour de rôle. Lelo ezali ya lene le mukolo mususu ke fete ezali basali pa ya mususu mukolo mususu bazosala pa badeko mususu, mais ezomona ke bana basi bazalaki bana mike pete Bible elobi ke babandaki koevite baseur na bango babandaki koya, mais ntango bazali kosilisa fete yango déplacé tozali bien-aimé dans le Seigneur. Quand les jours de festin étaient passés, ce qui joue la festin est passé, bien-aimé dans le Seigneur. Et Job appelé et sanctifié ses fils. Abandaki ko benga bango pe ko sanctifier bango. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que vous bonde la kapona bana na yo ndekolanga et sengel était tango zola mukatongo au bonde la pona bana avant bana bakele kola au pambola bana na yo ko pambola bana ezali kaka nzambe to pambola kate. Bible tokoya susu na verset wana oki tango Jacob apambolaki bana na ye apambolaki yete muto apambolaki mais Nzambe te muto apambolaki. Nzambe apesa biso par ya responsabilité kote toloba maloba malamu mpona bana bandeko mingi bazana maloba mabe mpona bana na bango ekolanga ebaki yo nde muto obota ye maloba nyonso okoloba ekolanda ye ya mabe nyonso okoloba ekolanda ye ya malamu nyonso mpe okoloba ekolanda ye. Esengeli ete tozala na habitude ya ke toloba makambo malamu mpona bana ete etala mwana ozoba ndekolanga retire maloba nyonso mabe oyo oloba mpona bana maloba nyonso oloba na bapriere na yo fukama bondela ete tokobondela yango mpe na pokwa lelo ke maloba nyonso mabe oyo naloba na bana nazali koretire yango ezala mabe ezala malamu oyo nyonso okoloba ekolanda bana yango nde bien-aimé dans le Seigneur abandaki kobenga bana na ye azali kosanctifie bango azali kosanctifie elingi koloba ke komema bango epai na Nzambe. Seigneur na dédie bana oyo epai na yo Nzambe. Bana na ngai bazala mutu, bana na ngai bazala mokila te, bana na ngai bazala mayele bazala bazoba te. Ozoko prophétiser koloba makambo malamu mpona bana na yo ezala mpona mabala atako baza na 2 ans 3 ans obandi koprophétiser mabala mpona bana na yo ete ntango ya mabala ekokoka ete babala mabala ya mabe te. Ndeko na nga bien-aimé dans le Seigneur abandaki kosanctifie bana na ye ndeko na nga yango nde bondelaka mpona bana na yo sangisa bana na yo atako bayebi kobondela te ozali koloba maloba ete bango babanda kozonga na nsima atako maloba yake je t'aime Jésus ozoloba ata maloba nyonso omoni ke okoki koloba mpona bana soki bazali nano na age mike. Je t'aime Jésus, je t'aime Jésus, alléluia. Yango de maloba otokoki koloba epa bana ndeko na nga loba pambola bana na yo loba makambo malamu yango ndeko na nga tala Job makambo ndenge abandaki kosala asuki wana te kosanctifie bana na ye kokaba bana epai na Nzambe kabaka bana na yo epai na Nzambe. Seigneur napesi yo bango bana oyo opesa ngai me nazongisi bango epai na yo yo nde oyo utilize bango loboko na yo ezala likolo ya bana na ngai babunga te bana na ngai bapengwa te bana na ngai na bakamarade ya mabe te ndeko na ngai nyonso koprophétiser ya malamu ekolanda bana na ngai nalingi namona bango te bamela diamba nalingi te
namona bana nga bazala na mobulu nalingi namona bana nga bazala bana ya kimia bana nga bazala bana ya kimia soki ozali koprophétiser kolobango chaque jour okomona ete ekokokisama na bomoi ya bana na yo asuki wana te ndeko na nga. Alléluia. Et offrez pour chacun. Et puis il se levait de bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste. Car Job disait, peut-être mes enfants ont-ils péché et ont-ils offensé Dieu dans leur cœur. Azali kopesa offrande tous les jours. Na tongo soki ke basi se fait sali offrande pona oyo pona tiba na ye nyonso 10. Yango nde alobi ke tant mosusu bana na nga bayebaki kopeshe contre Nzambe. Yango nde kolanga yango nde yo mpe zala na habitude wana me maloba oyo ekosunga biso na pokwa lelo lisusu ezali c'est ainsi que Job avait coutume d'agir. Azalaki na habitude ya kosala bon ndeko na ngai kolanda te na bana oyo basi babebi bana oyo bazali kobebisa yo mutu. Yango nde balobi ke Job azalaki na coutume azalaki na habitude ya kosala bongo ya kobénir bana na ye ya kosanctifier bana na ye ya kopesa offrande mpona bana na ye holocauste. Abandaki kotumba mbeka ndeko na ngai tumba mbeka na bapriere na yo ndeko na ngai mpona bana na yo tumba mbeka fukama gene mpona bana omoni ke mwana wana akomi na diaba akomi mabe ndeko na ngai okomona ke Nzambe akoyeba kosala ya minene ndeko na ngai. Yango nde sur le plan spirituel nazoloba yango bien na éducation pesa bango éducation malamu mais kota lisusu nde na molimo oluka bana na yo oluka délivrance ya bana na yo ozala na souci ya bana na yo bana bavandela yo kaka na ndako te bana bakola te ke age ekoki ya kobala bazobala te non ndeko na ngai kota na molimo avec oyeba ko arrache bana na yo na maboko ya satana andako luka délivrance lien wana oya famille na bino wezolanda bana bakomi komela cigarette azana de 13 ans akomi komela cigarette akomi komela masanga ezali balien wana ya famille na bino lien ya munene oyo koki kobunda mpona bana na yo ezali lien ya makila ya hérédité ke Nzambe nazo brise lien ya makila yanga ya makila ya tata na bango ke elanda bana na ngai te ya makila ya mama na bango elanda bana na ngai te nazo brise yango mikolo nyonso ndeko soki ozali kosala bongo okomona ete Nzambe akosala yango ndeko na ngai tokoti na tokomi na ntango eke tobondela tozala lokola Job mais mpona offrande na yo soki olingi opesa mais soki okei mpe kopesa na baeglise oyo ke ezali basataniste bazali kokamba okei kokamba lisusu bana ndeko na ngai zala mpe mayele ndeko na ngai soki omoni ke no oza na offrande na yo oyebi ke pasteur na bino place ozosambela ezali place ya malonga pesaka mpe offrande mpona bana na yo ete Nzambe nazali kopesa offrande mpona bana na ngai ete opambola bana na ngai ndeko na ngai ezali très important ata awa bisika ozali kolanda prière soki olingi ete opesa mpe offrande mpe ke mpona bana na yo tokobondela mpona yango ete Nzambe akopambola bana na yo me nazokebisa yo kokende kopesela ngai te offrande ya bana na yo na baparcelle oyo basi bakoti na occultisme okoteka bana bakopambolama te ndeko na ngai. Alléluia. Yango nde il faut tozala mayele yango tozala na coutume wana yango pokwa lelo ni ko retenir la responsabilité spirituelle ya ba parents pona bana na bango ndeko na ngai zwa temps na yo ya kobondela ya investir ton temps pour prier pour tes enfants pour t'agenouiller pour ete otumba mbeka na ya mabondeli pona bana na yo ndeko na ngai soki mpe olingi mpe opesa offrande na yo pesa yango pona bana na yo ke Nzambe bana oyo na vi na bango bazanga mbongo te Nzambe na vi na bana na ngai nazopesa offrande bana na ngai bazala na kimia bana na ngai batanga malamu yango nde ndeko na ngai ata soki ke omoni ke okokopesa na chaîne na bino oyo obengi biso ete nazopesa offrande na ngai mpona bana tobondela mpona bana na kobondela mpona bana na yo Nzambe akopambola bana na yo yango ntango tokomi wana tobandi koadore Nzambe na prière ya pokwa spéciale prière ya pokwa lelo ezali mpona bana na biso ndeko na nga yango nde tozwa responsabilité mpona ntina bana oyo tobandi kokumisa Nzambe na pokwa lelo Nzambe oyo akorde biso temps ete toya kobondela
pona bana haleluya tozo pambola na ya liboso ke nzambe apesa yo bana wana ete yozana bana ndeko nanga ataku yo oyo zangi bana ozangi mabota ndeko nanga benga pe biso tokobanda kobondela mpona yo yo nde obota ozala na bana pe lokola biso ndeko nanga haleluya yango nde nzambe nde mutu apesaka akumisa ye ete okoma mama mabota kumisa ye ete okoma tata mabota kumisa ye respect spéciale prière ya pokwa lelo pona bana tozokumisa nzambe na pokwa lelo ete papa opesanga bana nzambe tata na pamboli yo na kumisi yo na leki te baoyo bazangi bana pa na pamboli yo tozokumisa ye nzambe abateli yo kutu yo na bana na banda ntongo tina ntango oyo tina pokwa oyo otoye na kati ya prière kumisa ye haleluya apesa yo bana mibali apesa yo bana basi apesa yo bana kitoko kumisa ye ke papa na kumisi yo pona bana nanga na kumisi yo papa pete opesanga bana kitoko et surtout ndeko nanga yo ozana bana kimia ndeko nanga bondela kumisa nzambe ke papa merci pete opesinga bana kimia bana bazali kotanga bana bazali kotosanga ndeko nanga tunda bandeko bazali na bana bazali kotosa bango te omona kumisa ye me ndeko nanga oyo bana bazali kotosa yo te kumisa ye pe lokola ete tokobondela tobandi prière afin que bana na biso pe babonga tozwa responsabilité lokola Job haleluya tozokumisa ye nzambe abateli biso nzambe abateli bana na yo na corona oyo ete ebele babungisi bana na bango bana bakufi te mais yo nde oza na bana na yo tozokumisa ye na pokwa lelo c'est l'heure de la prière du soir alléluia prière du soir en famille et le lot spécial prière pona bana ndeko langa yango nde tozali kobondela tozokumisa nzambe nakomisa yo mama mabota alléluia ozalaka na problème ya kobota te kumisa ye alléluia nzambe tata na komisio alléluia yo moko kutu ozolinga lisusu kobota te na ntango oyo ke bamosusu azoluka ata moko kaka alléluia tozokumisa ye soyons reconnaissants. Manifestons notre gratitude envers notre Dieu pour les enfants qu'il nous a accordés. Alléluia, Nzambe Tata. Oyo bana basi bazotanga kutu bakomiti na ba université kumisa ye papa na pambolio na mwana na ngai papa asa komina niveau supérieur. Nzambe Tata na komisio ete Seigneur notre Dieu bamususu bazali kotanga bakotanga malamu papa ete bakotanga. Alléluia, Nzambe na bikamwa na pambolio Nzambe Tata kumisa ye ndeko nanga ebele babungisa bana yo obungisa ta mwana moko te bana yo nyonso oza na bango ndeko nanga basujet ya kokumisa nzambe ezalaka nango ebele bolamu na nzambe eza ebele ndeko nanga haleluya kumisa nzambe ndeko nanga kumisa ye ke apesa yo ata moko oza ata moko ndeko nanga kumisa ye ete ozali ata na mwana moko ndeko nanga yo oyo ozangi bana kumisa ye pe ke nzambe na komisio action de grâce ezalaka ezala mpona malamu ezala mpona oyo ekokisami te yango nzambe alingaka action de grâce na biso mpona bana haleluya nzambe tata na komisio haleluya mosantu na loyo ozokumisa nzambe ke nzambe na pamboli yo po ete ozali kopesa ngai bamoyen ete bana ngai bakufa nzala te haleluya bana ngai balali nzala te bana ngai balalaka nzala te nakumisi yo papa ete ozali nzambe ozali kopesa ngai bamoyen haleluya ozokumisa nzambe ke oza na bombo po ete ozali na bombo eme ozali komona bana na yo batikali bana betike te tuna bana betike bayebisa yo ndeko na ngai kumisa nzambe ete papa nakumisi yo papa po ete ozali nzambe monene ete opesi ngai vi ete namona ndenge bana na ngai bazali kokola ndeko na ngai mutu moko te akokobokola bana na yo lokola yo ata bobotama na ye libu moko ezali motema mabe te mais po ete naturellement baza ya ye te akokobokola bango te lolenge oyo moko olingaki obokola bango tozokumisa ye po ete oza na bomo papa kumisa ye ke oza na bomo ozomona bana na yo haleluya kumisa ye ozouta mosala bazali koya koyamba yo haleluya mama kumisa ye haleluya ete azali nzambe apesi biso bana haleluya bien-aimés dans le Seigneur, tous en la prière et à pourquoi lelo
prière ya kobondela pona bana tozwa responsabilité na kombo na Yesu toza déjà na vif ya prière na biso apokwa lelo ya sens ya responsabilité. Alléluia. Moko na moko azali ko dédier bana na ye epai na nzambe papa na kabi na pesi bana na ngai epai na yo opesa ngai responsabilité nazolaisa bango place malamu nazobokola bango malamu me ya molimo papa imobateli malamu ezali yo papa papa batela bango butu batela bango moi batela bango la terasi na dédier bango na kabi bango epai na yo na pesi bana oyo epai na yo papa ete bazala ya yo Seigneur bazala ya yo papa na pesio bana oyo nzambe tata bana ngai babunga te bana ngai babeba te papa. Oh Seigneur, alléluia. Est-ce que tu es là mon frère? Est-ce que tu es là mon frère, ma soeur? Est-ce que tu es là pour ete opesa bana na yo epai na nzambe tozopesa bana na biso epai na nzambe lokola Job abandaki azalaki na susi ya bana ndeko na ngai soki ozalaka na susi te mpona bana na yo senga yango epai na nzambe moko na moko parent nyonso ete banda kosenga ete Seigneur pesanga susi pesanga nazala na susi ya kobokola bana ngai ya ete nazala affection elikoloba affection pesanga affection mpona bana ndeko mosusu bazali aza na bana na ye azobokola bana odire bana motu mosusu losenga epai na nzambe ke Seigneur nazala na posa ya affection wana nazala na affection ya bana na nga nazala na affection ya bana na nga. Alléluia. Tozobondela alléluia na pokwa lelo tozokaba bana na biso epai na nzambe senga affection ete ozala plus proche ya bana na yo ete bamosusu azali mosika na bana moye mwana afungola ye likambo soki azala likambo maya ayebisa ye likambo eza te po ete ozalaka mosika na ye ntango kutu okoti na ndako ete bamoni ke lion akoti tata ya ndenge nini ya boye ndeko na nga. Alléluia. Changer toyepe ete na pokwa lelo responsabilité spirituelle papa nazala Seigneur notre Dieu nazala Seigneur na tina mpona bana na nga. Alléluia. Tozobondela bien-aimé dans le Seigneur. Mais Job abandaki ko sanctifier bana na ye elikoloba ko dédier bana na ye epai na nzambe abandaki ko bondela mpona bana na ye ndeko na ngai senga epai na nzambe ke papa Seigneur cher Saint-Esprit tia kati na ngai esprit wana yake nabondelaka mpona bana na ngai napambolaka mpona napambola bana na nga. Alléluia. Nzambe na nga. Alléluia. Yango ndenge lokola tozali na prière ya mpona bana ale moko na moko abandi ko retire maloba nyonso ya mabe oyo aloba na bana yo nyama yo mwana ozamba yene te yo mwana oyokaka te ndeko na ngai maloba nyonso en tant que baparent oyo nyonso toyebaki koloba ya mabe mpona bana moko na moko azali koretire yango papa soki ezalaki na kanda naloba makambo mabe mpona bana na ngai je retire toutes mes paroles bato ya mokili kutu atia signature na munoko kaka alobi ke na retire signature ekwei nango accompli plus forte raison tozali à la dimension spirituelle que Seigneur maloba nyonso oyo naloba mabe mpona bana na nga je le retire ce soir na retire yango ezala na impact moko te négatif mpona bana na nga. Alléluia. Tozali ko retire maloba nyonso ya mabe oyo toyebaki koloba mpona bana na se ya kanda kaka ntango mosusu mpona likambo kaka moke yo mwana oyo okomona makambo nyonso toloba ndeko na ngai retire maloba monde d'esprit esombaka maloba wana elobi ke mama na bango ye moko moto alobaki aza zoba yango baluki kizoba wana soki ezaka wapi baye babandi mwana ekomi mwana akomi kaka kobotabota pamba akomi mayela classe esile toretire maloba nyonso toloba ya mabe mpona bana monde d'esprit esakanaka te na maloba. Alléluia. Yo mwana oyo okomona mwana na yo moko akomona nini yango. Alléluia. Retire maloba wana au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yo mwana okomona ndenge okosouffrir maloba wana retire yango oyo ngai bakosouffrir te maloba nyonso soki mpe na bibisa yango na retire yango. Alléluia. Au nom de Jésus, bien-aimé dans le Seigneur, ezali prière ya pokwa prière ya spéciale pour nos enfants. Mais si ko to retire nyonso ya mabe sikoyo tobandi kodéclare baparole ya malamu banda kodeside bana na ndeko na ngai
la Bible nous dit que la vie et la mort est au pouvoir de la langue. Munoko na yo wana yango nde muto kutu okoki ko dessiner bana na yo lo lenge olingele te basa ndeko langa banda ko pambola bango banda kutu koloba ete bana nanga na lingi kutu te ke batambola na bana mabe batambola na camarade ya mabe nazo pekisa bana nanga compagnie ya ba camarade mabe au nom de Jésus bana nanga banda ko pambola bango yo nde koyebi nini okokoloba pona bana na yo banda ko pambola na pamboli bana nanga bo pambola bana nanga bo fuluka bo sala onga na sala te bo koma na place onga na koma te bo kende likolo bo kende aller plus loin alléluia bo kende musika bozala mutu bozala mukila te bozala na sete me bozala likolo na pamboli bino bo pambola na tongo bo pambola na pokwa bo pambola mabala malamu to bandi pe ko déclarer mabala malamu ata ko ba ko bazali ke ata ba ko ba ke ko kota mabala kaka bongo ete zanga abongisa alléluia toujours déclarer pour na mabala bana ngai papa Seigneur banda ko bongisa mabala na bango papa ete mabala ya pamba te bakende mabala ya esengo ya ke mwana bali ete ngai parent ya sepeli alléluia bien dans le Seigneur banda ko pambola bango na finance ete bana oyo bazanga mbongo te bana oyo bazanga eloko te ete bapambola bango na santé ete bana ngai bazala toujours na santé malamu banda koloba maka malamu bien dans le Seigneur to fongoli ba prière oyo afin que yo moko banda ko sala yango tongo nyonso olamuki na tongo osimbi ata na mutu sois béni mon fils sois béni ma fille de toutes les bénédictions en Jésus-Christ yango tozo pambola bango na mapambo nyonso ete Bible elobi que crois au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille na biso bana na biso yango nde tozo bondela na mukale Ephésiens chapitre 1 verset 3 il dit que Dieu nous a bénis de toutes sortes de bénédictions. Et en gros, j'ai béni mes enfants de toutes sortes de bénédictions en Jésus-Christ. Bon pambulama, bon fulgama, pambolino sur les alicat na Yesu, et bilabino, et même, et tamusabino, et landabino, et lucabino, bon tambula na lumière, bon tambula na ténèbres, bananga ténèbres, et rejete katnabino, et en gros, bandisiko picola, ma semence nyoso, ya mabe, oh le diable, asi alona katnabana, oh, alléluia na pikoli yango semence wana ya kanda semence wana ya mobulu semence wana ya mutu makasi politesse yango nazo pikola yango au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus bien-aimé toi le Seigneur tobandi ko pikola ba semence oyo nyonso alléluia au nom de Jésus mais na pourquoi lelo tozosilisa mpona ko briser lien wana ya makila yango nde omoni ke tala kote na bino ndenge bana babotami ana poto mais tala kaka bazali na comportement kaka na ndenge bandeko na bino kuna na tchela yango tozali ko briser nyonso lien wana au nom de Jésus na briser lien ya makila ya bana nanga ya mama na bango au nom puissant de Jésus ba lien na biso ila na bango te au nom puissant de Jésus na briser yango au nom puissant de Jésus alléluia bien-aimé to fongo nde prière ya boye yo nde continue akaboye na ndako na yo sasa hivi tobandi kotika butu na biso na maboko na Nzambe tokomi na suka ya prière na biso ya pokwa lelo prière spéciale pour les enfants mukolo nyonso ya mercredi kozanga te beteli sole pa muninga tolingi tomona bana na biso ke ozotambola na mboka oyo bazolakisa ke docteur wana mama na ekingani avocat wana tata na ekingani yango nde tolingi tomona ete bana na biso mpe bafuluka tobandi kotika butu na biso na maboko na Nzambe Seigneur notre Dieu batele biso na bana na biso papa bana na biso pas de contact na monde ya ténèbres Nzambe nanga pongi ya bana nanga na trampango na makila na yo pongi na biso na trampango na makila na Yesu tobele makila na Yesu zinga ndako na biso bobimba na balento ya ndako na porte alléluia na mbetu bisika bana bazali kolala pas de contact alléluia puissance ya makila effacer nyonso bana bakimile na ba pensée na bango na ba entendement na bango makila na Yesu effacer nyonso au nom puissant de Jésus au nyonso Satan ayebaki kolona ayebaki ko construire kat na bana et s'écrouler na kombo na Yesu et s'écrouler na kombo na Yesu alléluia bana bazala na kinga papa o visiter bana na biso fongola bango matoi baba na koyoka yo bayoka mungongo na yo alléluia nyonso esalaka ke bana baboya ba prière baboya makambo nzambe alléluia elongwa kati na bana na biso
Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tata, c'est qui vous aide de Moko na Moko. Merci pour notre décoration. Vous pouvez répondre à l'appel. Vous pouvez répondre à Moutouté. Vous pouvez répondre à Nangaïté. Vous pouvez répondre à l'appel et ensemble. Vous pouvez aligner ma pote et bonga. Bana ba bonga. Et te tomona bana. Ba tamboula na zela ensemble. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce, qu'il accorde la grâce en abondance à nos enfants. Grâce na yo papa, et fuluka na bana. Bana na biso bana ba chrétien papa, ba fuluka na grâce. Alléluia. Ba fuluka na bénédiction na yo. Et que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix. Qu'il donne la paix à nos enfants. Tout dans la bana kimia, bana baso pesa biso esengo. Seigneur notre Dieu, alléluia. Accorde à ces enfants ta grâce, Seigneur. Alléluia. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, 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 acclamons. Bien-aimés dans le Seigneur, Tokomi Nasuka. Il y a prière, il y a pourquoi de l'eau. Spéciale prière. Pour na bana ndeko na ngai yo de continuer na ndako na yo pambola bana na yo na tongo pambola bana na yo na poko bondela na bana na yo ola kisa bango zela nzambe. Alléluia. Zala na sens ya responsabilité lokola Job yango soki omoni ke okoki mpe kopesa offrande na yo mpo na bana obengi biso to prier mpe mpo na bana na yo na kombo na Yesu. Ndeko na ngai soki nano osabone te ndeko osabone na yo mpe invité baninga susu ete bayeba ko s'abonner na s'abonner pe bala moko ndeko nanga yango de sala pe commentaire ce que vous appelez un témoignage pesa yango afin que toyeba pe kusungama ete tout le monde a le boko na nzambe. Mais pour la prière il y a tongo il y a week-end samedi na dimanche prière na biso est commis na 5h30 5h30 heure il y a Bruxelles, heure il y a Paris, et 4h30, heure il y a Londres, tina 6h du matin, il y a un des temps yoko la muka, nalba 7h, 7h30, biso prière, et si là qui déjà, tant que tokomi wana bandeko oyanga, tokomi na suka, mukola misato eko, ya kozanga te, yebisa pe bandeko ebele, to bana popo de la pola bana biso. Mais pour comme d'habitude, l'objet n'a pas qu'à 21h, tout compte à sous pour la prière, avant la coquille de Goulala, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.